mopepe mbonge na simba kaka kondima nayebi lisungi ya moto eza nde vanité ata eumeli nazozela tunanga mpo nayebi epai na Yesu nde lobiko nanga ye ezali pinzoli nanga un jour akopangusango loboko na litama un jour akolongolango babota ya motema un jour akokabusango nateli ye motema nakoyoka soni te soki nakomi na suka ngai nabelela kombo na Yesu nde makasi na ngai kombo na Yesu nde lobiko na ngai nakotika yo te mosika na yo ngai nakoka te naza lokola mwana soso na malili ya mvula na batama wapie naye nasi ya mapapu na yo nayetola moto ya nzoto na yo nakotika te nakotika yo te mosika na yo ngai nakoka te naza lokola mwana soso na malili ya mvula na batama wapie naye nasi ya mapapu na yo nayetola moto ya nzoto na yo yaya nanga nakotika te mongu na aya kokabulanga na Yesu nakolinga te moto moko aya kopekisanga na salela Yesu esengo na ngai eza na Yesu makasi na ngai eza na ye elikya na ngai eza na yo sekure na ngai eza na yo assurance na ngai eza na yo mai ya bombo eza na yo nyonso na ngai eza na yo Yesu ata bapasi na minyoko ngai nakotika yo te ata kozanga na maladi ngai natingami na yo kino suka esengo na ngai eza na yo makasi na ngai eza na yo sekure na ngai eza na yo elikya na ngai eza na yo assurance na ngai eza na yo mai ya bombo eza na yo nyonso na ngai eza na yo Yesu Ouais, ça va. T'as mangé? Alors, ta journée là, ça se passe comment? Super. Oh, Marie. Non, mais attends, chérie, mais c'est... Oh, poser une question, là, combien de fois? Hier, tu m'as posé cette question. Avant-hier, tu m'as posé cette question. Non, vous devez comprendre ça, Bolingo. Ça, mon thème. Alors, mon thème, place les autres Kende. Il fait dans la assurance, n'y sort. Mais la Yébissao, mille et une fois qu'à part toi, je vois personne. C'est toi ma vie. Est-ce que tu peux comprendre? Ben c'est ça, je dois m'assurer. Oui, que je sache ce qui est dans la rayon. Ou bien vous appelez mon Je vois que toi, et à part toi, je vois personne. Et ça, tu le sais. Mais après, je comprends pas pourquoi chaque jour tu essaies de me reposer cette question. Fais-moi plaisir, s'il te plaît. Tu sais que dans la moto, on a tambola. Je vais vous belé. Vous avez un point. Et là, lobby, c'est ma lobby problème. Vous voyez. Donc, ceux dans la zone bâtie, Zanini, et pas na yo, ils ont mené Vinini. Essaye juste de me faire confiance. Et sincèrement, à chaque fois que je me pose cette question, moi, ça me dérange vraiment beaucoup. Mais qu'est-ce que tu ne comprends pas? Chérie, et ça question à Kosilikate. Au mari.
Je ne vois pas un autre homme à part toi. Mais si, est-ce que c'est difficile à comprendre ça? Est-ce que koyeba sokozalaka na ngai moko eza mabe? Mais alors, c'est comme paye au poko tuna ngai oyeba soki chérie. Bambanda bazate, bakoswanisa ngai te na nzela, bakobundisa ngai te. C'est tout. Mais pourquoi vous voulez faire ça un problème? Bah ouais. Je peux comprendre que messieurs n'est pas encore prêt pour le mariage parce qu'il est tout le temps en train de signer des contrats, ça je comprends. En même temps, moi non plus, je ne suis pas encore pressée pour le mariage. Mais voilà. Est-ce qu'on a de pression pour le mariage? Moi d'accord, ça me suffit. Hein. Après, le mariage, on verra ça après. C'est Dieu qui voit et c'est Dieu qui décide. D'accord, c'est pas un problème. On se voit? On se voit à quelle heure? On se voit les soirs alors. On se voit les soirs. Tu passes me voir à la maison on fait comment? D'accord, c'est bon, je t'embrasse. Bisous, enfin ça, Mais en dépit de tout ça, tu dois savoir que je t'aime. Je t'aime beaucoup, chérie. Je compte sur toi, c'est pourquoi ils ont dans la Zalam. D'accord, c'est bon, je t'embrasse. Bisous. Bisous. Enfin ça, C'est vraiment beau, c'est vraiment propre. Les classes. Donc il y a restaurant, terrasse et puis chambre. La chambre, oui. Ah, okay, c'est beau. Ah, tout ça, on a battu, bazoya, baota poto. Ah, tout ça, restaurant, même la chambre est allée. Mais en tant que nous de nos bon, il y a beaucoup de choses. On est à cadeau dans un monde à Pessibino. Bon, pour une chambre, mon corps. Et puis, les fiancés, non, c'est quoi? Ah oui, ça va. Ah bon, bien que ma discussion Mickey Zali n'a pas compris. Elles ont un raté. Bon, on a raté. On avait parlé du mariage, on a commencé à se préparer pour le mariage. Du coup, à changer de comportement. On a encore caprice à base. À comment repousser le mariage? Peut-être que vraiment préparé. Le temps qu'il a se préparé, moralement. Si tu savais que c'était l'un qui compressait pour te faire ma campagne, je me suis battu avec le peu que je gagne à commis comme m'organiser. Et puis du coup, elle change de c'est qu'il y a mon élo au mot il y a moi bizarre et pas là. Il y a que ça fidèle là été. Ah non. Peut-être moi comme na moi banzela mon boy moi genre. Attends, oh, yo mtoza na ezala na imoko convaincre yo kanana. Yo toi d'ailleurs tu es la mieux placée pour naïba si je suis fidèle ou pas. Mais si quand on y a comme sous qu'on douter, tu vois, ils ont ça moins bien été. Non Nef, toi va finir normal sérieux. Est-ce que nga nazala ki na yo? Est-ce que na tika la vous allez infidèle? Nga pensa infidèle. Ça pas marché pour moi la compréhension. Non, oui, je sais. Luka arrangeango. Donc quand on a qui bien dans la peine ka bongo. En fait, ça n'est pas bongo donc pour éviter moi bilo mo boyebi so tout c'est peut oser l'invitation. Mais tout mon ka lelo yo yebisanga que problème exact que c'est pas un problème peut-être pour ils ont besoin à se rassurer un peu hein. Et puis parfois et comme ça après l'amour c'est la haine ils vont pas abuser ça amitié mais voilà on a eu une relation et puis là on est des bons amis ça passe destin ezalaki te que tous allons ensemble c'est ça donc tu forcer l'autre en fait je vais voir le restaurant peut-être on a encore les cas demain après demain pour venir manger d'accord c'est pas un problème mais chambre la bino ezali attendez
chambre à la ezali. Ok, d'accord, pas de soucis. Je lui dirai d'ailleurs. Je lui dirai d'ailleurs. Yo, tu as. Hein? Vous savez, Nini? Nakinota kama na nga. Qu'est-ce que vous avez? Ye Denis. Et vous avez les arbres? Biloko le biloko le. Mon ambité? Pour les atteindre des corps à pingambo. C'est mon abo pesa yo. Yo c'est ngambongo, nabo pesa yo. Liboso pesa. Elie bandalelo. Elie bandalelo. Eh, yebi bien que na hoto hôpital, bakanga na bestoma. Estoma linganzala te. Mais sous To komi 14 heures. Mais le côté. Na kolé le côté pas foufou. Na kolé web de décor. Décor. Eh. Bouche bée. Bouche bée. Son autorité mon pardon. D'accord. Mieux d'accord. Est-ce que oh, est-ce qu'on y habite? D'accord, pardon. On y habite le Fonalia. Azotomboka, est-ce que ça a sens? D'accord. Je suis ton grand frère. Après, Ozonyokola, ils ont autres yana. Depuis le matin, même jus. Mais lui, il s'est que vous avez un bon comme tu Et ça qui piège. Pourquoi vous n'avez Piège. Pourquoi vous n'avez pas Non, nous collègues. Chama ya fufa bolambele fufa lia. Sanoki. Chama ya fufu. Oui, pardon. Ça va. Et là, on me souvient calmer parce que On a lobby fufu déjà, ça va. ça va même. Debbie, Que là, on me souvient. Oche, On relie à Foussima. Amitié déjà mais il a reçu plus de main. appelle son bon somba fufu. Hein? Puis c'est un bon somba fufu. Maïbachi, courant. Il y a mon amitié de main. Appelle ça yon bon somba fufu. Fufu nani olia. D'accord. Na tuni fufu nani olia. Nazana makasi. Ngam no lambela yo. Monde non le baboy. Yo za. Nazana Ko makasi. forcer péter yem. Ngam no lamba yo lamba na Yo otie pia dernier. kambo. Yo pesa kambo na somelo. Quand on a makasi, c'est-à-dire Yakoloba. Parce qu'on a mutuna bota. D'accord, tu es mon petit frère. Ah, tika mama papa Au kota wati. Nzambe pardon. D'accord, au kota te. Au pesa na moko balamba. Baji nozo sala wana d'accord. Ozo salo naza to bota no tata moko mama moko. Kozanga nazangi pona na ngote. Mais epesi bino avalte. Ya ko faire souffrir un d'accord. Nako la ke la pe musana yo. Mais chaque fois d'accord yebi bien. Na bonde la pona musana ngaba jenu na ngona zoki. Pour chaque jour na banzambe ngata na zuite malek na babaki boso. Yom tola. 3 heures mokende. Enfin, yom tola la loi ngulu. 4 heures. Au constatant ouais na pe makande mingi na butu. Mais na bonde la ka. Pese mbonga la milanga fusi. D'accord, pardon, collègue qui n'a pas de soupe na mbongo te. Na comment ça? Nalingi ba débat o mungongo ekeliko bat bayoka ke Daniel Osilika. Bayoka ko Osilika pour makambo. Yo bina ko nani? Yo bina ko nani? C'est bon. Ne mutu ma kufa ya de ko pardon sunga. Ayo katamte ma femme. Opesi. Nini o pianga na pied. Tout ce bétal sur la foufouté, mal la batté. Bon eza ngote ya. Na pesi lote nani lote. Un petit, ils appellent d'attrape. Na relia na côté na zokel, na zozela maman. Na posa mono qui sengi. Et Somba Soko soso. kombekate. Kende somba soso. Soko somba soso na obimate. Soko somba soso na obimate soute. Tame biso notre vanda. Soko tinde loko na obimate soute. il de ko tokeli ata Meka. kapela. Meka. So sa mo bad bimsa mo tinde loko. Et ça la ko so monter ozwa mutu moni na famille tata ni na famille maman ozwa chef coutumier. Chef coutumier papa pas eka matata boy. D'accord. Yaka. Ya Daniel. OK iko. Osi manga na nzoto. Qui Daniel? OK. Avi. Na ko beto mabe. Soka omeko simaka na obeta yo. Soko siminga va engagement na lobana osimba bino soute na obeta yo.
mariage te kaka pamba bo. Vini dans le bango. Il y a grâce à repousser mariage parce qu'il y a quelque chose. Mais c'est comme il y a grâce à quoi repousser mariage kaka pamba bo été. C'est que Vini a mabe. Bando repousser en quoi? Tata masi. Moi mbala batu Vini a malamu taza mabe za grâce. Ah bon? Donc il y a grâce tinda zane lo kozo oye bana te que ce quoi ko bala toté parce qu'à ça on embarras de choix. Embarras de choix. Il y a grâce ndazana za mibali mibali. De l'autre côté, Vini obisonyo so famille obibato yebi, de l'autre côté azo mobali mo boye au mari. Donc tu ozomona ya grâce Nicolas azongalangala. Azo somba ba téléphone à cher, a comme koya na biloko chaque jour à landa, ko za mbongo Vini, te za mbongo mo mobali wana au mari. Maman na yebi. Ah, ya solo na maman na Jérémie, ko ngana oyebandeli. Donc ngane dans un compte makambo ya grâce ngana maman na Jérémie na ndak balinganga te maman ko pesa na komba koma benga nga zozo likolo kilo na zwaka te wana nyoso ka pona défendre Vini pona bango na minute na ebité ya grâce à koma na eno mari wana ya ngozo mona ba date mariage azo repousser donc maman bino alandi mutu mo asana bambongo mbongo ngo bo ebité kibité ke bolingwa ya bana mikeza na bo bandi na pasi bo luki un franc bo zo mbongo ke lenga mbongo na bino maman na Jérémie bazaka ko nde ya grâce vie na ezaka ko tepatepa bon bon na correct nga so na lobinga na mo amuke na bango nyonso mobala ngo asala ani mobala ngo bazwa na sala ani ye tete mo sina bete loko mobala ngo sala te na bika ke mobala ngo za na bongo ye mutu mikolo asombeli ya grâce ba téléphone chez na yebisaki kasi ye moko na za microphone anda ko grâce ye moko ayibisinga po Vini azolela lela nga na olala te nyonso Vini ko benga ko pesa ba rapport ya grâce azo repousser mariage. Totalement, il faut que ce soit là hier. En voulant tout gagner, on risque de tout perdre. Yalanda kama kama Jérémie fene ya mwana mobala sa ke loko mokote kaka soka sukol banda tongo avanja bengi mona viani basali manzaka so asala ki amonye simbite musole ki yaka babongise ako mwana mobala obongisa manzaka 3 fois na journée et c'est un sens et même mutali boso bando finga biso yewa soka bandi ko nika silipi lokola linga kata ngo lokwa sani ni makabuka maman mutapesa ke mutu makasi kama sina yo kolia ofele ndako ofele ayibeta ne bafutela ndako tende bafuta maite tata mosinga mona ndeti bino pe bobanga ya Jérémie ponga na leki nga so na lobi na yebi maloko na manquer respect poli wana na banga ke munoko ne toboka na makambo loba ndako so na landa ke mena sina Alléluia yo olinginga mingi nana ko linga biso lokola yo mosantu yo kufela kinga ovesika na biso mekulusu otalisinga nzela otalisa biso nzela tokoki kolonga yesu ndeko na boli bandeko ya libota bakoki kobwaka alleluya yo olinginga mingi kasi yo linga biso ya si nazosolola na yo yango c'est parce que nakoki kovandisa ton frère Jérémie te mpona solola na ye donc parce que nayebi ke yo bosolaka bien na grâce ok bosola bien na grâce c'est vrai aujourd'hui peut-être bato mosusu bamona on dirait ke nga nde motu nazoboya makambo ya mariage na quartier tout ça mais réalité ya makambo ya mariage la personne qui s'oppose eza ta sœur ta sœur alingi na lisusu makambo ya mariage était mais quand j'essaye de parler avec elle par raison zoko avancer lenga elle ne se voit pas vivre dans un mariage où nano aza véhiculé te oyo nano asombi lopango te bovana na mariage na ndako akofutela demain après demain soki mbongo akofuta ndako eza te azonga nano na famille pa baparent demain après demain soki mbongo ya kotia biloko provise eza te azongi pa baparent ake koluka biloko akolia. J'ai essayé de parler avec elle. Je suis un homme qui me prépara déjà par rapport à Nyonso. Je sais que dans le mariage, dans la relation, il y a toujours eu les hauts et les bas. Ok? Et il arrive à R moko, Bozan R moko, moi je suis théorique, mais c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Mais elle, avec ma raison, oiseau quoi avancer, bon, je sais pas, peut-être qu'Azana et l'eau comme tout oiseau caché derrière, ma raison, oiseau copé, c'est moi ça là qui aboya, ma camoya, ya mariage. En fait, je pense bien que Moutaïbi soeur n'a pas kolekanga azate. Je connais tellement ma soeur que dans l'ingatours de décision ou bien on sait faire des idées dans la tête. Dans les cambo peut-être aux on n'a pas précision. Ma soeur forcément ce qui a repoussé ma date à mariage soit à Oboyana pour se marier maintenant.
Moi, je pense bien qu'il y a une raison où ils sont valables derrière tout ça. Ce que moi, je peux te demander, c'est juste de continuer de parler avec elle. Et non de mettre pression sur ça. Tout ça, mikolo da. Et ça l'a bien, il y a que tu vois dit, ok, qu'elle me dise clairement, chérie, par rapport à la décision, il y a ma mariage et tout ça, moi je ne veux pas parce que j'ai ça comme raison, nazo quoi avancer comme programme dans un Je sais tout ça. Parce que moi, quand une fille dit que avant Nabala, je dois être véhiculé avant Nabala, il faut me balayer tout ça déjà dans parcelle Nabisomoko. Moi je trouve que ce n'est pas une raison. Vini, tu as totalement raison. Oui. Je ne trouve pas qu'ils ont raison. Tu as totalement raison, mais les Français disent toute vérité n'est pas bonne à dire. So grâce à nalikamo bo loba, to yako loba na yo. Ako ya no directement boete ka ya ebisi yo. Yana makamisusu ako yebisa ote, o yebisa maman to yebisa Jérémie te mais ako ya epa na nga sœur na parce que elle est habituée avec moi. C'est avec moi qu'elle partage sa vie. Donc aussi longtemps non yebisi ngelo côté, je ne pense pas que et au moins ils derrière tout ça. Tout ce que je peux te demander c'est juste de parler avec elle calmement. Elle nous a jamais présenté un autre homme comme son fiancé, donc on ne connaît que Vini. Kosolo les a meilleure de choses au sein d'un couple. J'ai juste parlé parce que moi ça commence à m'inquiéter, hein? Ça commence à m'inquiéter à que ma jeune fille est belle, bah on a besoin mobalia honorer avant de mais bizarrement tu rencontres une fille, bon, ça a bien à moi 10 francs, on a bien gagné à la fin du mois, na musala, mais elle refuse ma cambouya, il y a mariage. Là tu as raison. Donc je commence à trouver ça un peu bizarre, mais je ne veux pas la forcer. Je laisse les choses n'engezo ko évoluer. Mais du moins je voudrais assez que loko la bozala mingi nae. Ben, okay, je vais parler avec elle. Voilà, essayer de discuter. Et toi de ton côté, ne t'inquiète pas. Je vais prendre vraiment mon temps, et puis moi je te dirai quoi. D'accord. S'il y a quelque chose là derrière, vraiment, je ne pense pas qu'il y a un bon là. Ok, d'accord. D'accord. Merci beaucoup. Sonanga ikolo esika lobiko ekota papa sinanga na yebisa moto te ata na bampiaka na kota bonganga te. Je sais après ma camion sur les kanakati ya ndako comportement ya fiancé nangai. Je sais que vraiment c'est besoin d'accord par rapport à ndinga za ko se comporter. Mais je voudrais à ce que botika ngai moko na résoudre problème ngo ndingi nazokende nango. Il y a eu un peu de résoudre des problèmes et aussi battre. Biso nyonso to simbala. To bundela pona likambula. Eza bien na yo na boyi toza mwana nga. Kaso na mona likambeso kende boy na tiki yo moko memango. Tam soko kokati. Na maele na nga pe akimokolo ya bo mama na kusunga. Maman, je ne refuse pas. Naza toujours na besoin ya aide na yo. OK, mais aide ngo na façon oyo ya Daniel azokenango moi ça ne me plaît pas. Ya Daniel. J'ai beaucoup de respect envers lui. Na respecta kaya Daniel Mingaza ene na biso ya famille. Aye nanda kunanga akuti ngaite. Akuti fiancé nanga alekaki nanda ko kotalanga comme d'habitude. A gangelier, a gazeye, a lobi makambo belé jusqu'à niveau ya kofinga e pute. Na kati nanda kunanga. Daniel, mais oui maman. Aye ku. Ya Daniel aye nanda ko akuti fiancé nanga azalaki makonga nazalaki te. A gangelier soko lingi makambo libala te et tout. Pourquoi tu na nini kasi Daniel oyo hein? C'est ce que je dis. Ye moko na mona ata moi si moko bona kota ta te bo vandi a bino nyoso. C'est ce que je dis. Non mona ta moko monte Daniel na komo bundana na makambo comme na mokile bele oyo na komo amuta makambo mi balete. Maman. Hein? Soya Daniel. Akwa ko gangela moso na ndo yesa bokiloti. Soya Daniel azaki na ndako ki na kuta ki. Na ngena manquer respect makasi. C'est que ça monter. Nenga ki na manquer respect. Maman, je ne suis pas impoli. Mais maman, kozwa na ite eza na mutu na biso te. Eza na mutu na biso te.
aya na ndako no kofinga mwasi na yo afingi wana nde moto ezolekela afingi nayebisa tanga te ke mama nde naza na otie pa vini kolobela mwasi na ye to mama nde naobima boye na ke ngai nabika soki abimi yo mo oyebi na kompesa avanda abeta adame wana ti butu ndenge azongaki akuti biloko awa alie alalaki ntongo yango abimi okwa mutakenda ya mosala atika koyebisa ngai ata teke ayeke epa na ye ye so okomomanke na ndenge na bokola bino bato bayebi bino nde bozaka esukaka ata makele na balabala daniel aseka sambo déjà na venu na manke ete mais anakomisanga na niveau wana aévite yango makasi anakomisanga na niveau wana aévite yango nga mona olobani yaya aévite yango daniel mona lokola koka ye nde azwaka biso en charge ye nde asalela biso nyonso donc soki abandi koganga na ndako na ye biso papa mpo na boyaka koyebisa mwana nga ye na décor ekomaka puku na nyau nazoyeba te yaya bofasa no yaya na bino mobali bomeka no kolakisa yeke akoli aluka esika na ye akende oyo bandi kaka moke na vani na ndako ya pauvre père oyo bandi bona vani na ndako ya pauvre père na age ya daniel na age ya daniel mpenza moto akobandi orépondre nga ndenge wana oyo bandi ye oso okolima nde feko makasi boye oyo eleki ya abraham te yaya nga alebi makambo ndeko lokola ye azokokumisa vai na ndako nalembi makambo kozala pauvre te komba pauvre père akangi yango statut wana pauvre père yebi azotikala pauvre kaka na niveau na ye wana benga na odeko bolukano esika mwa ata awa te bomeka no ovanda ata libanda bino na bino nano bomeka ovandisa ya na bino bolubana ye eza soni d'accord mama ezalaka te bolole okita te utaonga okongama emitaka mwana azalaki na fiancé na ye ana fiancé na ye okomi kosepela moto mosusu mpo moto wana azopesaka bino bambongo depuis quand yo komuta baintere boye depuis nayeba te nzambe asalaka biso na etere yango ngai mpe nakomaka kolandaka baintere bololi okoka kobwaka mwana nabaki mwana te mwana aza na fiancé na ye basi bamesana Fiancé bazoluka moke libala bien yango wana ezalaka bato babalani balakisi bafoto na bango ntango bazalaki na eloko te ntango bande kolia lipango na biso ntango ngai nabanaka na gara na yo bwana mama kasi na ntango oyo te ntango oyo eza te kuna kuta mobali na yo na bomengo na ye osepela nango mpo naka ezalaki moni mpasi boye te mobali akomi na mbongo yo tadi mozanga mibali ya mbongo bango wana bakende azwa bana akende azwaka bana akende natikala mpo nini alandaka mbongo nga kokopesa motu neni conseil ya bongo te marijane nakokosala yango te jérémi atalongo toujours belle. Collier, autant au bengue, et puis surtout à Zongi déjà voilà. Ah, boîte des agatés. Boîte des ananas pour oui. Oui, oui, film ya kini. Oh, le papa no appartement. Ah, eza kuna. Oui, no kompote. C'est connu de tout. Mwasi na moi boye. Mwasi na moi. Ozo epa partout. Taninga lati. Voilà tabuka ke na zo. Eza na intention na tuni oboy fo la ta ke na zo. Ayebi bien ke na lupango eza ya bana mibali, bana basi bazaka mwasi ala moko. Eloko yo lukanga na sala yo na kosala yango endebi. Po mutema na yo sepela. Na kosala yango avec force parce que qu'il est témoin. Moi on a dit que au moins on a ça mukolo makasi. Mukolo na mukolo te. Grâce à esimba na été mais c'est la couple ya grâce na vini. Tata mwasi. Tata mwasi. Mwana mama tika. Tata. Ambia bao yanko. Ambia. Tata, nabi yo quand on dirait Omar aza mukolo vini. Bon nata na miss boy. Vini aza soso mboka, oba na mboka babenga ba mibangia ndeke. Oyeba to so moneka mukolo bi oyo. Vini akobima pe bwa bimio ndira zambula monanga. Maza mukolo. Eza pasi na nzala. Musuni na kata poso eza te. Omar aza mukolo bila moni moto wana mpe na alimenga na ye to benga kango. Oh, libande di mabata mbongo. Suke longwana mututa ngolia ba miliki. Batina o ba fromage na mbongo mpeso la mbongo jo sani bona pocho na singa dollar amoni ta ma singai no mato kitama na ngai sasa hizo na ye vinyo na bosali mbona sali shwate bino nde bozo tinda ina shwa e kaze ya mone wana ya kutana nzira mama za kiti tale kaze yo bakotisa kinga nanda tala mbongo gasa kumisa ka bibo mama mama mobali swaza muke mwasi faza munene so mwasi faza munene mobali aza muke
bayebi bien que mpona biso ekangami na boîte mokendaka na boîte te oya kosukila yango makambo oyaka nango mpona nga nakokokisa yango nakosala yango avec force énergie mpo bato batanga bile balobi nzambe alobi oyo nyonso ngosanga osala yango bien na motema moko mpo osepela oyebi mama motema no eza témoin mama ayebi bien ke na lupango oyo moto nyonso bazokipe ka ya ngai oyelaka ngai omoni oyelaka ngai nakosala yango nalaki yo nakosala yango nasobela kosala yango nakosepela nini mama oza témoin mama ozomona meme liboso ya bajuge nakoloba eza faute na ngai te mpe nakokota prison te bakobomanga sur place dali bakobomanga sur place sukisaka motema na ngai nozosukisa ngo problème ya te oui nakanaka yo omitalaka te oza makolo etonda lokola nguba ya bakongo mokili mobimba eza témoin sukisaka motema na ngai mama nayebi ye peu importe mama eza problème te mais ayebi bien ke bato nyonso mama nalobi yango mpo ye nde ayaka kotake ngai oyaka komenase ngai mbu alali na ye ozolamusa ye lamusaka no ngai me mbu olamusaka wana ntango atombokaka atalaka lisusu te sérieux na biso tozaka boye na ye sérieux obengisi meki note azalaki na ma déplacé na ye nauti kuna epa na ye bayebisinga aza do mpe mama oyamba telefone akomi déchargé bacourant oyo atamboli na chargeur na ye akomi ya biso mpe na courant te aza na masolo tosola na ye me lokwa aza na ndakutu nde namoni yo boye nde naa na masolo makasi mpenza merci nosala osine daelenga nde namoni yo boye naza na posa osola nao mpenza nayebi te bino bajeune fille ya lelo yo moko na coupe na yo ya nord na maboko ozorenverse ozobwaka yango osepela nango te aliba omona yo na mariage ya moninga mosusu okebina moninga abali sepela moninga abali sepela mais yo oza na eloko no na maboko ozolinga kobatela yango te couple nde yango na ya omar aza mobinga grâce aza moke c'est bon nabali bata mike bana bandu banga bango te donc mwana banga papa so aza nzoto mpe kontaka mokili oyo ta mwasi dodo tambolaka boye na mbongo oyo ngo awa akende wapi mbongo oja mbongo olole mwana mwasi elenge mwasi lokangasa ope nani mwana na ngai nani leki na yo ta mwasi amoni ngai na yo ndenge toza wana na ndenge gasa zi mobali wana tokotanga kimbundi te mpe tokoza wana nde komelaka masanga awa ke etongi mpa muwa masaka yeba fisi nani wana nzambe wana bana oyo baja bataka bale na balabala bakoyisa eloko okomona mbongo po tambi ni mikolo oyo maboko na ngai ekoma ebe mbongo na mbongo bongo moto abongo yoboya ye eza te epuis mama moto odeside na vie ya grâce eza yo nde mama ya grâce batata mwasi banoko bamama leke ezaki ndeko motu mwindo nde akrea epa mondele makambo ezaka moto bakrea moko kree ndeni ya na yo na bonheur oyo nzambe apesi ye mwana nga mpenza aza bonheur na ye aza mpenza kado oyo euti likolo mobali oyo alobaka te mobali ya kimia lokola vini aye mpe ahonore abimi mpe baboti na bino tokóma sikoyo tokende na mariage tosisa makambo nyonso grâce azaka te topusana mwa wana kuna mwa oyo te tozela année prochaine tokende boye baninga bazoluka libala yaya grâce ekiteli ye mpenza kado ya boye mwana nga asala ye nini soki alingi ye te ayebisa ye vérité ke eza kaka lelo te eza lobilobi te eza lelo te eza lobilobi te mais ye wana okomoni na bastati kotya bamariage ya baninga okomona ye akendaki mariage moko boye te vini na oye te mpona na mariage ya camarade na nga nazokende na oye te mpona badotaki moninga na nga na oye te mpo olobi ezaki produit ya boye ebongo yo mokoni baninga baoya oya yo bao baza na bakingo bazangi mayaka bao baza na mayaka ngo mpe bazangi bakingo olata ngo yo lisese bakoko baloba aza ndeko no aza ya na yo mekano akofandisi loba ngai aswe na mama Teresia
ma Thérèse alobi nanga boye soki omoni moyen te mpona libala yebisa vini alukambo sine mosusu oke ekobala ke akangakanga mwana na ngai atika mwana ngai mpasi acheme na ye mosusu baninga balobaka ke mobali motu kutu afandisaka mwasi ayebi kene makambo na osala bone me ye mwasi motu akoma okanga mwana na ngai mobali ana posa na ye ye azozala te mobali ana posa na ye ye azozala te yaya solola na ye apesa biso mpenza éclaircissement ya makambo oyo toyeba tokende yango wapi mpo banda bato okende toya predote mpo na bino soki kobota mwana nde mwana akomi ata na mbula misato nde mwana akomi okima ata mbango wake maternel na osepe mpe na koko na ngai nake nazwi ye kuna na ye wamatela ngai sotaki mama ti lelo toziyaka apesa biso date ya mariage ti lelo oza na bonheur no na coupe nono maboko ozo renverse mai eza na kati maman naoki soni na place ya soeur nanga et surtout ke kwei na matoi na yo vraiment elo na osenga bino kaka maman bopesa grâce temps vraiment nasengi bino na bolingo ya nzambe je suis sa soeur maman na ocontinue toujours kosolola na ye soki eza un problème moko ezopousse à repousser mariage maman oyebisanga mais lokola no oyebisinga eloko te je ne sais pas eloko esala ye bongo te solo amekana ofandise mpenza bayaya naye nayeba tala banda oyo bato baya kokanga fiançai awa mama Thérèse aloba likambo te mais lelo ndenge mama azwi temps na ye afandisi nga soni na nga seke mama moni yango ekomi baaventure ozola na nga yaya meka koswana ya na non c'est la réponse ya ya na yo epa na yo vraiment maman non solola na ye et puis je te promets que non peso suite moko ya bien dans ces cas maman nga akelanga po tikala tende kono osolamba na nsima kuna zela biloko bela tolia bon okende bon moi bokende apesa meki no po rater mana bacourse mosusu osana te so okuta evini awa nga ovanda bongo ya bosolola zela ndeko ke otale na nsima kuna osolamba sekena mama na ye te mama eta po be mena sana ngo mama eta likambo bwe mpa mama na ye mpinga ina jo yo kaka makambo na kuku mbona nini yo mako za wana te mama tara mama mbona nini yo bo mwana ngo mpinga likambo na yoki dairi ajo yebisaka ta mosi makambo te yo jo buya moto na yo davini ojo boyaka ye mpona moto mosi yango wana olingi yabala yote sala moto ango nani mpe moto anga awuti wa mpona jo mwana mobali oyo bazana biza imamu sika yo ojo boyaka ye njoka nde ojo boyaka ye mpona biza ina yele mama ojo moto mosi eza bongo me bongo penza eza bongo nga na manière nanga kobanga mpona yo oyebisa yo parce que nayebaki te ndeni yo okoréagir par rapport à makambo nyonso tu oyo daili solution nakende kobetela kiti nde mpe ekomi daka na matoi na omoko loka so oyebi yango déjà donc na mpe na choix te fina yebisaka toke bayebisaka likambo yango grâce yo kotaka lokola mwana mokete moto osa akomi na engagement ya libala nato osika te yo oyebisaka likambo yango nayoka mpenza na monoko na yo moko kaka dali songi te nga na oboya na ngai epesi maotalaka bamontage mama yo moyebi esi boye naota osombela televizio ya sika tvna nasombelaka ya 55 eza motu nanga wana oyo daila beta lisolo wana nayebi kuti kwani asalaka yoloba ngai najo oyoka yo mpo ya daili ngai nasi nayoki na monoko na yo nde najo oyoka yo tondo nyonso obomba na abola moko te te yokende na ozokende na ngai te sikoyo ntongo oyiba lingi na ye ana momo aopesa nga omesuta lokuta lobi osomba yango sikoyo vini mpe nga alingi na moye ana eloko te nga na otala na bafantaze mama
ebele yango non ça moto oyo ajo ebisaka yango mbongo mikolo oyo eza motango biso alibasonga yango monisika balobaka mokili oyo esalama na liloba nzambe asala biso na etere moto nyonso na mokili oyo asalaka likambo soko mpe etere na ye ezali omoni bango comprendre amoni ngasi nalobaka nini pisa boro ojwa boro pise moja na yali te na nini yo ozala na mbongo te kasi olingi babe bolingo ozala na mbongo te olingi bapisa ya bolingo lavestaro etambolaka na mbongo sika yo okokupela wana nini suki oyo bakaninga to moto oyo ajoluka akoma lokola makeza so mpe mona na ngai nasala makambo mingi ngai nayebi mokili okomona moto oyo alambaka te apisaka mbongo te kasi mama yo be nzambe mbango na bolingo balingi nzoto mingi tu mobala na nzoto mike mpe akonyokola yo cokocoko kaokao mpe omoni mpasi yo moko nzoto mike mpe osili kasi mbongo akomela mingi eza te yo moko okomi yo sans prix et puis je ne sens plus yango wana bolobaka yango mpona nini okomona te ntango mosusu yo okomona te ye mbambe eleki libilima mpo bango bazalaka jo olenga okomona jo olenga na bolingo bisika nyonso tati na salon na sambre yango wana mpe yo amoni te okozala na ye te kasi omoni ngai nalingi nini ozala na moto wana moto oyo ajo opisa mbongo oyo ajo kipe libota na yo ayebi te yo oli akomelaka yo oza afiaka be ajo osombela yo motuka mani mikolo oyo ozala bana basi soki ozala na motuka babengi yo ozala na mbongo ino ozala na mbongo te ozo oyeba te mpo motuka ebutisaka moto okamona tokomi na valere mosusu tika moto wana tia yeyoka nkombo vini na ndenge nayoki te mbongo eza te nalingaka ye kasi akonyokola yo mama ngai natangaka moto obene elongi oyo aza mobala ya libilima mpo na nini bolingo elekaka mingi bango balutisaka bolingo kasi mbongo ajo posea yo sokoja ye te moto abongo mona ye na ntona yo mpo sokoji ngai natoka mpona yo najwa motoki ngai nazala fi ya grâce natoka mpona yo mama moni mwana na ngai ngai nakokula ze yampoza moto oyo ajobikisa libota mani jwa moto wana oyo akosa mpo biso tozala toyaka na ye moto oyo akobangisa ye aza te mama na ngai mokili oyo ezaka pisa bayo jaba yo banga ala okoluka ndo obeta na ngai mani sika yo komona kamba sik na ngeza moto anga te sio na sik na ngate basaki na omona ye fungola yango soki oza na mbango mama na ngai tiaka okatisa kosi otima lidusu maoka okatisi mbango akaya kotia nkingo molai wana loka agenda awa mpona ajaka mbaka na wana vele maze tokende sembe lobi mpena kiopona motuka mamanga momumemisi ide yo jobombe ngai nde taduni bongo moto aboyo englise ngai nayo meme mola mama loko moni mbongo ezosaka na mbongo oyo eleki jama ezosaka na mbongo oyo eleki makambo nyonso ezosaka na mbongo oyo baliaka bamelaka wana kojunga nsima te moto oyo asake akenda tanti nini ye moto akota yo ngai nakumba yo sanja libwa tanti nani yakosiki te
poser une nayebi question. kotanga mingi s'il te plaît nayebi kotanga mingi kolekanga me toloba lingala ozasongisi oyo koyebisa tante est ce que nosa question songi pas tante okoyebisa tante na ndeni bobandani o conversation ngo ndeni mambo oloba ezangaki yo ozala na mibali te ozala na vi to ape file okanga ti na biyo mo nde oza wana makambo obeta te oye concerne vi na yo yanga nde eza sukali je fais ça pour t'aider. Eh. Que yo mozo koka nozo décision te yo mozo na de mibali tu sais pas comment on doit quitter oyo yo mon a bêti du solo peut-être tant on voit ta l'idée comment bon ça va pas ça les choix comme toi-même tu as ngande ko na yo choix tata za na choix pour ngande ndeni nga mukolo bolo ba kitonto za na choix na na sepeli na ngote et puis on sait qui sanga envie yanga donc envie on ndeni je fais ça pour t'aider nako mbasuka tala mbala ya suka oki ovanda na tante obeta masolo oyo concerné vie privée nanga nga so na betelaki parce que hormis kozala ndeko nanga des fois je te prends comme mon ami ata bi oza kosanga boye te ocontinue mpe koloba mais naboyi te mama ocomprendre teke naboyi mbala suka. Je suis pas ton ami. Je ne suis pas ton ami. Et puis quand je pars, tu te tais. Je suis pas ton ami. Aucun sien n'a pas battu. T'es pas marié, je n'ai pas mané ma cambouté. T'es pas marié, je n'ai pas sépélé dans l'hôtel. Mbala yasuka. Dam kono yo quand le sous ma camona et vie dans la privée. On va te commettre ninga biso mi balé au comprendre. Non, c'est parce que celui de Bikarato continue qu'on vend à Daniel Boé. Tu vois, les années passent, jour les cas, Jésus quoi avancer. Alors continuer toujours quoi embrouiller maman na katanda. Tu vois, tous abisso misa to bana mibali. OK? Et ça bien que ceux qui problème mon réunit na kata famille. D'accord, tu te débrouilles au bimisi 10 francs. Nga je me débrouille, je bimisi, na bimisi moi 10 francs. On comprend. Ce qui est fait yaka to telemi libanda. Tobi to sola na yaka libanda. Toujours incompréhension. Ceux qui ont bimisi 10 francs, nga pe na bimisi 10 francs. On comprend. To sangi c'est ceux qui a Daniel peut-être na quelque chose à ça la bimisi peut 10 francs et compléter to qui ko aider famille. OK, ko aider famille. Aider bien. Non seulement il ko aider famille mais permettre et pas loin à basser. OK. On y va respecter les décors, va respecter vignes intellectuels, va respecter débit. Tout toi moi et voilà balon la famille me respect pour na mutumoko. Oui. Donc on a trouvé idée en luka keto 5 petit rien to sunga et suka sa nini. Wana ye. En tout cas vininga no salon pona yo. Je sali ki a sel on va ventir. To bengio apo to link ko sur la place mama zate. Si ki la biso ben compréhension. To telemi apo na yo, pour intérêt na ngate vinité ya débité. Biso telemi a yo amkolo. Mais tu se permettre l'idée où tu peux venir à proposer ngai to me ko sangisa o to ko sangisa en sorte que to pesa yo o me capé ko s'organiser o longa ba bassin so ko swana na ba fille na quartier na ba garçon ko discuter inutilement parce que vous allez le comprendre yoté. OK, voilà. Zala Kimia en fait il y a Daniel. Oui. Il y a Daniel, c'est une proposition. Toujours ça là, tout celui-là qui n'a proposé des corps. Au lieu de décor à l'objet, au vendara, discussion à tout moment. Le matin, tu te réveilles. On a constant Boussali. Pour discuter, pour à manger avec la petite débit. Na niveau ya âge na yo, na niveau zali ça ne nous honore pas. Et puis ça biso bien. Binon de bosse plan nangote. Tout plan nangote oui. Yango to lingaki to s'organiser. Na bimisi mbongo, décor à bimisi mbongo to sangisi. To pesio au lukata au sala activité moko boyo qui ko sala qui rendre un peu libre et rendre libre au s'organiser il y a que
lobi to lobi kuna pe ya Daniel yo po inanda ko soutenir maman moi li pour to sombeli maman neti décor asala ngo neti ngana sala ngo OK ata oye ata ya Daniel o sombeli na zipe maman na pes na sombi na ndako na chepo debia lia to po maman lia voilà o s'occuper na wana ndenge bobongisi de na bino ouais yango to ngato s'organiser to sangisi mo ngai na décor quelque chose comme capital to pesio o luka o se débrouiller mais fini yo ça ba problème non société to boy ko solango na kata ndako place maman na debi bazali oza na ba problème non cicité ba problème déco yo posa ba problème ya yo non cicité bozwi ba problème non bo sundoli po boya bo sunga o ya ngai pe bo tuninga te ya Daniel na ba problème o yo zanango e ko sengo combien na ndenge bozwi de na déco ku bo bongise za combien te ku bo bongisi po bo pianga eza combien to kitano na niveau na ya problème te ya vini ocha 300 ngana ocha 200 et ça la 500 to pesa ngai boche 300 500 ba problème na nango eza valeur à 500 décon naza muninga na ote tala salaire ba futaka yo eza pona yo osomba jean na yo osomba polo na yo o eza kuni bolingi bo motenga boza posa boteka lupango toni bolingi bo faire déplacer nga na lupango na nko po bino bozwa botika la koteka to boselo bolingi kosala est-ce que nga na ebisi bino naza posa lisungi na bino deko nga na posa lisungi na yo yo moko za mutu nzoto amike kende na hôpital babeto tongo ye munene okota makamba vi na yo te ozota makamba vi na ngai ezala mbala suka na biso mbala suka vini bando okota makamba libala na yo eso bali mwasi na yo ozo bakuta ko bala na sali nini obongisi budget ya combien bozo 500 dollars bopesa nga za muninga na yo ya Daniel soki kono ozo saka na ngai ya Daniel soki ngana na balite eza problème ya mbongo te eza problème ya nini eza problème ya mbongo eza problème ya accord ba tante ya ngai na fiancé na ngai pe bo bimisinga kuna et puis projet o tozo sala na décor eza projet pour premièrement bien na yo moi ça na boko sala projet te poza na yo boko sala nga na za mkonda bino balek bo vale bo sala nga projet ya ko pesa nga musala bo pesa lo na osala evini eza nini ko boni boy eza mbala suka musoba papa mbala ya suka na biso ndenge olapa libele ya mama na yo yo kuna ko biso mbala suka te po libele yo kutu bakato ya kokata yango tika na santé bien te bino bale bo vandi en plus tango sali réunion wana lelo songa na komi na mutuka lelo na komi na mbobo besa batuni nenga koma bongo na mbongo eza biso neto sungai ezala mbala suka mutazana to ko edenga na mukilo azate apa nzambe nazo zongela mama seke be utie pa mama ko kanga lelo ne me touche pas pour nini o tuvango normal bassesse d'esprit wana nde yango na ezoboma yo ya bino baleki bo fansi bo nani oyo na mokili azala na besoin ya aide ya mutu te batu balingi aide yo eza banda ya balabala na boyi lisungi na bino na boyi na propre toi na yo na boyi Maman, pardon. Maman, lelo yo kanga. Mais le babé ganga ko kata classe. Sozo réussir te na vie. Omoni, classe c'est important. Maman, lelo yo kanga yem te sibino. Ah, ta. Omoni na zalaki partant te na idée o. Mais dans le décor, quand on veut faire quelque chose pour na aider, Maman bima na oboy. Bima na oboy. Et ça m'a niveau. Et mon niveau Mama yaka. Yeyo, mama. Vini. Ba yebisinga yo yebisi bango. Non. Non. Maman ça na dossier. Abenga téléphone. Décor au matin. Non, yo tala maman. Mais nous avons pour ça tout solo na yo. Yo tout nanga pourquoi tu es rosa. Et biso non c'est la na. Oh c'est la vie. Il y a vini à Benginga. Totalement en est vini à proposer une idée. Comment yoka idée? Maman yoka idée. Comment est Daniel ne m'a pas d'abord ko soit na ko finga na na ba quartier et ça bien. Le bi ko sona ki a. Oui, na bi. Sona ki makasi idée bien bisenga. Poto longola Daniel ne loko na to meka ko sunga. Il y a vini à 300, ngala cha 200. To pesa ye amekolu akete nzela mai ata nzela mai ton problème yango na koti ata na Congo omani ata na ba Congo na chiele ba osoma ba mafuta ayo teka tela gambela mais boy ko silika yango ni ko silika nyonso da silika wana yango zo silika yo benga Daniel usoka olendoki baleki no basangisela mo ba pesa yo bobima bon poni yo lingo na kita osona na batu nyonso to baza na venir yo kaka pasa ni sona na ba yo mto sona ka mama ezaka mnoko na yo bopianga mbongo non ya vino en fait maman bopianga tamba ngona tinda biloko na somba ta mafuta ke somba ta mafuta ngana ya teka na tinda ta biloko na zela mai
koboya na ye elingi oloba te biso totikala objectif na likambo na biso non nous on reste objectif mbongo wana tocontinue kobakisa so ekomi na niveau ke tokofaire déplacer ata debi pour Turquie to omoni sikoyo ngai bapesanga 500 na banda bafaire bebe akende poto est ce que boproposenga poto balobi likambo ya poto te problème eza te botinda debi na poto botinde na poto tokoyeba suite bomonanga okenti on verra la suite bino bookende osanga nini osanga nini okosala ngai nini baleki kutu bani bapesoli moko yo osala ngai nini omonanga josé ngai kobenga la polisi babimiso na bakomi miso na ndako mobali na ngai biango te na droit yo kotala ntongo afanda te omagere makasi ya poilo ekemba ya plus que majeur ya plus que majeur osanga nini okufa yo moko tala age tama mokongo ngo nde atiaka ngo mama biso oyebana te mwasi asambelaka me banga baresonelo mabe mpo na daniel oyo ya bino bozwa raison ke bopesaka esali nango eloko te yakanisaka na ndako nga abima te mpo na zangi tokobima te na evini tobimi bango evini ebimi nga abimi eyo otikala ndenge yakanisaka na vandaka mpo na zanga